Regardez ce qui va se passer ici. Tokoki kobanda na nkombo na yo? Oui, mona na Promise Kitoko. Promise, oza na age nini? Naza na 26 ans. Et puis osalaka nini na vie? Naza étudiante, en même temps on se débrouillaka. Ok, bon, na temps libre na yo, ntango ozali kotanga te, tout ça, opasaka yango mingi kosala makambo nini? Bon, batemps libre nanga, napasa yango na ndako na nga, nazoka musique. Voilà. Ok, ntango kasi ozosolola na mobali, bozoyebana, baqualité nini yo olingaka mingi kokuta epa na ye? Nalingaka surtout mobali aza responsable. Aza responsable, eh. Yango nde bagoût na ngai ya liboso, responsabilité, ouais. Ok, ebongo kasi badéfaut oyo, donc soki okuti esimba te? Lokuta. Nalinga lokuta te. Ouais. Esili wana? Oui. Ok, tokende mpa baoyo bapasoli baballon mpona tozwa baraison na bango. Landanga, tokende boye. Tokoki kozwa nkombo na yo, age et puis raison opasoli ballon na yo? Nkombo na nga Jean Katumpu, naza architecte, naza na 32 ans. Napasoli ballon, premièrement, d'abord kotala ye vraiment na nga eyepesa te, parce que je suis un architecte. Na olinga mwasi moko azala présentable même na famille na ngai, po apparemment habillement na ye déjà c'est off, son âge, sa manière de parler c'est off, dame. Merci. Aza bagenre ya mibali olingaka? Ata moke te. Mpo ani te? Bon, façon na ye kaka, eh, attitude na ye, nakoka mpe mibali ya boye te. Aleli nde ngai, mais vu que deya natie dame, c'est dame. Non, aza bagoût na nga te. Ok, merci. Tocontinue awa boye. Outi kopasola ballon na yo, quand même owumelaki nango. Tokoki kozwa nkombo na yo, age na raison opasoli? Kombo na nga Gradien Zatenda, naza na 27 ans, naza acteur, scénariste et créateur de contenu. En fait, aza kitoko, mais elle est trop vulgaire en fait. Aza trop nini? Nani, ndenge alateli, c'est trop vulgaire. Être belle, ekoyeba te kosa ozala vulgaire. Tu vois? Et aussi, aza ko répondre na reine oyo nalingi te, une donia. Aza donia te en fait. C'est une fille, bon, très simple, namoni très simple. Pour moi, un acteur, je veux une femme. Quand on voit une femme, on voit le charisme, on voit le caractère, on voit l'attitude. L'habillement. Papa, lingala. Ozoloba no bien, mais lobelanga yango sikoyo na lingala, hein? Merci. Aza kitoko, mais ndenge alati eza un peu vulgaire. Et puis, aza étudiante. Temps libre na, il faut quand même asala ba recherche. Il faut atanga. Sikoyo pourquoi aza étudiante soki asala recherche te? C'est que Bon, alobi mpe eza temps libre, hein? Eza temps libre. Basalaki da babiloko wana, mais temps libre, faut motu eza na pousse. C'est-à-dire quand musique, il y a sur la lecture, il y a des recherches. Tu vois, une femme faut ça quand même assez documentaire, puis c'est ça. Ok, papa, eza temps libre na ye quand même. Azali ba genre ya mibali olingaka? Non. Mpo ani te? Bafaçon na ye kaka, bagoût na nga te. Merci. Kombo na yo, age na raison opasuli ballon? Oui, Jordi Wembo, j'ai 32 ans. Naza artiste décorateur peintre. Oui, c'est ça. Premièrement, napasoli ballon na nga parce que aza mwasi kitoko vi komona ye, mais lepuse nga mingi napasola ballon na nga accoutrement na ye, parce que aza bagenre ya basi oyo abetisa mibali mito. Alors nga aza déjà artiste, nazwaka motu na nga trop na batravail, donc ye pa oyo bakisa sous charge ebebiselanga mosala. Ouais, c'est ça. Merci. Merci. Aza bagoût no? Aza mobali kitoko, eh. Aza na ye bien. Ok. Aza pas mal. Merci. Kombo na yo, age na raison opasuli ballon? Daniel Koi, 28 ans. Raison ya liboso na pasoli, parce que nalinga basi oyo bafutelaka te. Déjà aza étudiante, il faut azala na ndako ya baparent. Déjà na omona ye boye, déjà na omona déjà bavie moko asalaka ya bien te. Parce que nga natalaka motu personnalité na ye déjà na accoutrement, elle est belle mia hermano, mais kofutela wana kaka déjà ça match pas. Mais elle est trop belle. Eza na bacirconstance esalaka tofutela. Eh, mais ngai mwasi afutelaka mpo déjà na vivra déjà na basi bafutelaka mpe baétudiante, donc bavie na bango ça matche pas. Yango awa vu que na ye awa mpona se concentrer, donc. C'est bon. Merci. Aza bagenre mibali oyo soki mpe aye kotia yo litoi, okopesa ye mwa temps? Non, aza bagoût na nga te. Mpo ani te? Nasepeli na ye te. Sans raison. Sepeli nango te. Sans Bacoiffure. Ok. Nalingaka mobali asecoiffaka te. Parce que yo kovo. Yo olingaka Nde bokataka, babenga Ndeni? yango pelouse, eh? Donc pelouse, mais motu na moto azalaka na motu selon forme na ye. Comme yo koto olati jupe ya mokuse, nzoto nyonso ezomonana eza yo, tu vois. Jamais nakoloba basi nyonso kaka nde bazalaka yo. Débat te. Merci madame, mais oza kitoko, Hermana. Merci. Bisous. Eza débat te, ma chérie. Okotambola nao normal, hein? Kozonga normal. Ok, bon, mpo na yo ozali na baballon misato oyo etikali awa mpo na yo. Nakosenga soki okoki kopose bango baquestion oyo ekoaider yo peut-être kozala na match awa. Donc en général, tinda question, biso toke epa na bango mpona tozwa baréponse. Natinda question? Epa bango nyonso tu. Telemaka awa, pose bango nyonso même question. Bavaleur importante na bino na relation amoureuse eza nini? Bavaleur importante na relation amoureuse eza nini? Bonne question. Kombo na yo, âge na réponse ya motuna na ye. Ah oui, kombo na nga Jason, naza na 37 ans, je suis un acteur. Par rapport à la question na ye, voilà, premièrement, non, na série ya relation eza wana, faut être sérieux. Après tout, Nzambe nde moto ayebaka ke non, la personne ino vivre na ye. Nakozala peut-être nabombi eloko moko boye, nalakisi ye une autre face. Et après, je dois changer. Mais la première chose, il faut tozala sérieux. Après ça, nde komema biso tokende na likwala nde tobengaka mariage. Dans ce temps, mais toyebana non avec le temps. Nakozala peut-être alakisi ye une autre face, ayebi ke le mec aza sérieux, il est responsable. Mais et après, nalakisi nanga eloko mosusu, ngai nazwaki eloko ezalaki kaka na kati, tobengaka bombo wana, jusqu'à ce que na sise nanga, après que je laisse quoi. Voilà, dans ce sens là. Merci. Toya boye, kombo na yo, âge na réponse ya motuna na ye. Georges Lukolasi, 32 ans. Bon, eloko esali na garder ballon, premièrement, tolingaka basi oyo badébrouillaka. Une fois lobi déjà ke non, nalukaka na débrouillaka, c'est déjà mieux. Pourquoi? Je peux avoir 50 $, napesi ye, bayebi eloko basala nango mpo ekoma 200, 300. Par rapport au comportement, balobaka c'est des fois d'un homme orendre mwasi na ye sérieuse et fidèle. Donc madame azani bien, yango epousse nga na garder ballon, c'est un peu ça. Merci. Kombo na yo, âge na réponse ya motuna na ye. Ouais, comme on a Aliou, j'ai 28 ans, naza consultant en stratégie, communication et puis futur personnel soignant, artiste. Bon, par rapport à critères etali couple, première des choses, c'est d'abord être vrai. Kozala nanu vrai, nalingaka nanu ke tozala na moto moko oza ndenge ozalaka, naza ndenge nazalaka. Parce que la relation s'est bâtie d'abord sur ça, wana faciliter dialogue et tout ça. Et j'ai aimé ce qu'elle a dit, la responsabilité. Donc quelque part en elle, ça prouve que elle a aussi une vision. Donc la relation peut vous vision ezala et puis tokobakisa loyauté na fidélité. Voilà. Merci. Tozonga awa. Ok. Sikoyo, ma chérie, nazali kopesa yo pic oyo. Pic. Ouais, simba pic oyo. Nakosenga opasola ballon moko na mutu oyo yo osepeli na ye te. Soki ozali prêt, okei. Oyo nasepeli na ye te. Na moto osepeli na ye te, ezala na baréponse bapesi yo, na kotala bango kaka ndenge batelemi awa, moto oyo omoni atuti motema na yo te kua. Ok, opasola ballon kaka moko. Merci. Tokotikala awa. Bon, opesi réponse ya malamu. Okoyebisa biso mpo nini ogardaki ballon na yo? Nagardaki ballon par rapport ke nde nazongi pa ya confrère nanga toza awa, par rapport ndenge aza mwasi déjà, azoluka, ayebi kofutela déjà ndako. Des fois déjà bajeune ebele toza bango na Kinshasa awa bazovivre na baparents. Pour avoir une femme déjà comme telle que ayebi déjà kofutela ndako, c'est très bonne chose quoi. D'ensemble, c'est tout quoi. Non seulement kokende soni, mais par rapport à la vision qu'elle avait quoi, c'est ça, dans ce sens là. Merci. Ezalaki mwa décision ya pasi, je pense, kopasola ballon moko, mais odécide opasola oyo aye. Po anini? Kasi olobi oyo nasepeli na ye te. Coiffure, ndenge atie baboucle d'oreille, eza mpenza bagoût nanga te, mais il est très beau. Merci. Merci. Ok, nakosenga opose bango mosusu question mosusu. Question nanga mibale eza: borêvaka nini dans 5 ans? Ok, toya awa. Orêvaka nini na 5 ans oyo ezali koya? C'est une bonne question. Dans 5 ans, narêvaka ben, nazala moto mwa monene na famille na nga, donc chez moi à la maison avec ma femme, nazala na société na nga, na eloko moko esalaka non. Nasunga famille na nga mpo lobi na bango ezala bien, bana na nga bavivre vie moko heureux, puis bazala na problème te na avenir. Avec une bonne femme, femme oyo azoaccompagne yo mpona barêve na yo, c'est un peu ça. Merci. Na yo mpe, so tokozwa réponse na yo. Voilà, dans 5 ans, donc rêve na ngai eza nazala na conglomérat moko artistique, parce que j'aime aussi manager et tout. Wana na tous les 12 arts, donc sculpture, musique, etc., littérature, tout ça. Et na déjà na moi pas na immobilier, parce que j'aime aussi investir na immobilier et tout ça, et continuer aussi à travailler comme passion pour na bato mosusu en tant que personnel soignant, et bien sûr être marié dans 5 ans déjà, marié, un enfant, c'est une très bonne chose. Voilà. Merci. Na osengi opose susu question moko. Question moko. Bakisa susu moko. Donc natuna bango so balingaka pouvoir, et puis pouvoir yango balukaka ya ndenge nini? C'est une question oko éclaircir en moke, parce que naboyina kuya na piège, ouais. Hey, Jesus Christ. Moto so alingaka na pouvoir nde ezala akoma président de la République, azala PDG, tu vois un peu. Oui, déjà j'ai répondu à cette question en disant que non, j'aurai une boîte, donc pour management global artistique et puis de l'autre côté entreprise à immobilier, tout ça. Mais moi, j'aime plus être dans les business. Mais si Dieu le veut aussi qu'il y en a président de la République, n'a pas un bagage, ça sera aussi une très bonne chose. Mais je vise grand. Ce qui est vrai, je vise grand. Bravo. Okay. Ouais. Merci. Kanisa question parce que nazongela ozongisela ye mpe question. Ok, soki opesa réponse ya mutuna na ye oyo auti totuna siko. Ya pouvoir. Ok, moto nyonso arrivaka azala grand na société, azala président, azala député, azala ministre, azala honorable, nyonso arrivaka azala heureux na vie na ye, amene vie moko ya bien. Donc voilà, eloko nako répondre yango wana. Oza na question sikoyo ozongisela ye obien? Question na yango eza na mpe na question grave te ya opose. Donc juste que olingaka mobali azala comment se comporter, ndenge nini vie sociale na ye ezala comment. Bon, ndenge biso liboso na likambo, aza responsable, mpo mwasi aza responsable, ata tosala mosala malonga te, mais so aza responsable, akozwa so ya mwasi na ye, ya bana na ye. Mosusu aza na mbongo mais aza responsable te. Oui, nalinga mobali aza responsable, ayeba Nzambe, arespecte mwasi. Nalingaka te mobali oyo aogangela mwasi en plein air. Je ne supporte pas ça, ouais. Nakoloba. Oui. Ok, déjà la responsabilité, bon, babotamaka responsable, bakóma responsable te. Yo moko oti oloba moto mosusu akoza aa na bamilio ebele mais aza responsable te. On dit l'homme, c'est la tête. Mobali eza motu, motu genre façon ya koréfléchir, moto ayebi koraisonner, moto ayebi kozwa. Pardon, nabosani, nalinga mobali azala mayele, alekanga na mayele, mayele ya classe ne ya bomoto, oui. Ok, en fait nde nalobi non, azala responsabilité eza motu, moto ayebi façon kogérer makambo, kogérer foyer na ye to. Bon, ngai na préférence aza beaucoup plus sage, un peu intelligent. Pourquoi? Parce que un homme sage azalaka na difficulté asala baerreur que un homme intelligent. Pourquoi? Parce qu'un homme qui est intelligent asala baerreur ebele mpona atrouve yango bien, mais moto aza sage, avant asala eloko, faut aréfléchir d'abord. Donc c'est un peu ça en fait, excusez. Merci, merci. Tozwa mpe mutuna na yo. Oui, mutuna yango ya simple. Tu te vois, bon, ozomimona marié, hein, tu vises le mariage pour combien de temps et genre Banda question na nga moko nayoki. Bon, question mo ekimi nga, mais genre que ozo nonga na formule na lingala po ezoyelanga na français. Ok, meka na lingala kasi, loba. Ah oui, question eza bon, oza prêt, ozomona déjà, voilà, oza prête mpona libala, hein, dans une année, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, et puis omo vie en tant que foyer, hein, na couple, na libala, olinga omonaka ke ezala ndeni osanga na mwa question elinga leya compliqué moko, voilà. Nalingaka libala, oui. So nakutani na mobali nanga bien, nalingaka libala, femme mariée mais épanouie. Naza na libala mais naza na prison te, nakosala, naza na mposa voyage, donc je suis libre, mais naza nanga marié eteke. So naza nazo bavoyage elakisi ke naosala buzoba te. Nalingaka nazala po enfance na ye elekalanga mwa mabe, nalinganaki mokolo na vivre. Oui. D'accord. Bon, bonne vie alors. Merci. Okay. Bon, nalingi entre bango mibale, pasola ballon kaka moko na mutu oyo yo osepeli na ye te. Merci. Ogardaki ballon na yo, koyebisa biso mokie mpo ya nini? Bon, parce que déjà, elle est souriante. Première chose, elle capte un sourire. Et puis, elle a une belle taille aussi. Et elle est vraie. Non, sentir qu'il y a un peu maquillage, apparence et tout ça là. Elle est plus dans les valeurs intérieures et tout ça. C'est pour ça que j'avais gardé les ballons. Merci. Et puis mpo na yo, opasoli ballon mpo ya nini? Napasoli ndenge ati teinture na motu et puis aza trop jeune. Nayebaki kaka. Mais nakoloba. Oui. Bambangu. Ouais, bon, nakoloba mbangu boye. Yo moko uti oloba ngo wana, opesaki exemple ya mobali akozala na mbongo ebele mais aza irresponsable, etc., etc. Donc la maturité n'est pas une question d'âge ou bien d'avoir, mais maturité eza question d'être ya mutu. Et puis mpona suki, bon, eye kokutana ke lobi naza na événement moko culturel. Donc nayebi te ke peut-être oyo kolinga mobali na jogging, hein? Mais boza na rendez-vous po ke mariage moko, libala ya mutu. Est-ce que akolata jogging na libala? Non, chaque chose a sa place en fait. Voilà, ça veut pas dire que dans mon travail nakendaka na teinture, toza na kine wana, c'est normal. Mais par rapport eloko na osala nde fallait na mwana retoucher na look, mais eza te ke nazala na teinture. Merci. Merci. Toya awa kasi. Bon, yo ozali toujours na ballon na yo. Nakotuna yo, est ce que azali bagoût ya mibali yo olingaka? Oui, aza bien. Ok, merci. Na osenga kasi yo oya awa liboso na biso, ma chérie, yo mpe ya kotelema awa. Ok, bosololi mwa ndambu kuna, mais est ce que bozali na baquestion suka te kaka moko oyo bokoki kotuna sikoyo? Soki mpe baquestion ezali te, problème ezali te. Aza na question te. Yo oza na question te? Ebongo mpo na yo, oza na motuna suka? Ezaka ndenge atuni soki abota déjà. Te, nabota te. Nga mpe nabota te, naza célibataire. Ok, ngai natikali kasi na question ya suka mpo na bino mibale. Mpo na ndeko mwasi, ezali oui ou non? Bon, na préféré obanda otuni na Natuna ye nanu. Te, bandaka mpa na ye. Opesaka réponse, papa, oza mobali, yo moto fo okamba makambo yango kua. Eza oui ou non? Tine na garde ballon ti sikoyo nde tokomi awa, donc ya déjà elo moko elobi déjà, donc c'est oui. Merci. Ebongo mpo na yo, ezali oui ou non? Oui. Esimbi ye! Bwaka ballon mosika, tindika, okende kuna. Nakozwa micro na yo. Merci. Zwa mwasi na yo kasi, bokende. Obetela bango maboko ko. Zwa mwasi na yo. Baa bajaloux, baa bajaloux. Mobali impoli nalingaki te, égoïste nalingaki te, mobali oyo aza brutal, violent en fait, nalingaka bango te. Et puis surtout bao bakaba te. Donc aza maboko pete. Ok, c'est bon. Tokende pa baoyo bapasoli baballon na bango kasi mpona tozwa baraison na bango. Landanga boye, Plamidi, tokoki kozwa nkombo na yo na age? Ouais, kombo na nga Izaro Tokimi, naza na 28 ans. Merci. Opasoli ballon no mpo ani? Napasoli ballon na nga mpona namoni déjà mwasi na 26 ans osala eloko te, oza na ambition te. Moluka mobali oyo aza na baambition. Odébrouillaka, odébrouillaka, kosalaka mosala nini, odébrouillaka na nini? Mpo yo olobi oza na mosala, osalaka te, seke yo H24 so na eloko osala te. Naomona so babengi yo koto epa Jean, okei Mambweni, nabengi, okei. Donc wana eloko osala te, oza na vision te. Et deuxièmement, aza na taille ya basi nalingaka, mais elongi vraiment econvaincre nga te, na ndenge mabe te, mais aface vraiment ya basi nga alingaka te. Voilà. Merci. Alobi mwa makambo ebele, mais nangi na banda nandu. Azali bagoût ya mibali oyo yo olingaka? Oui, aza bagoût nalingaka. Physiquement, bon, je sais pas côté intellectuel, mais physiquement ekoleka non. Ok, bon, alobi mwa mingi awa ke ambition eza te, mais ozoluka mobali ya ambition, ozoluka mosala sikoyo. Mais avant wana obanda osala nini? Avant wana nazalaki serveuse, mais na minute vu que naza na ndako. Bon, certaines choses ekotikala privé. Mwana moto oyo nakozala na ye nde nakomekama mpe kopesa ye badétail. Mais pour l'instant nasuki wana mpo nakoloba je me débrouille pour survenir à certains de mes besoins. Donc c'est que je fais quelque chose nini, nasalaka mwa eloko moko wana. Ok, osala mosala servieuse? Oui. Etombe mpe bien, naza koembauche baservieuse. Soki émission esili, lukanga, opianga numero, na kopesa yo mosala olieki osala mosala moko beyebani te. Mais ngai naza acteur, créateur de contenu, naza mpe businessman, naza na mwa entreprise na nga, terrasse na nga, nalukaka mbongo mpona survivre, voilà. Bon, d'accord, tout dépend na salaire opropose nga. Pas de problème. Merci. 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 Toya boye kasi, kombo na yo na âge? Ouais, tonton Manda Nguvu, 31 ans. Merci. Na raison opasuli ballon na yo? Ouais, nasepeli na ye, aza bien, mais sauf que habillement eza bien te. Nayebi te mosu na ndako akochange, akobongisa. De deux, alobiki alingaka mobali oyo akabaka. C'est un peu compliqué. Bolingo eza kokaba te, tu vois. Bolingo eza kokaba te, eza respect. So opesi moto affection, bacompétence oluka moni mpona okaba. Et de moi personnellement, nalingaka basi oyo mpe bazalaka makasi mpe na spiritualité na butu, mona oprier, okoya mpe oyedenga na prière, au moins que ça fait du bien. Et puis bien, ningaka mpe mwasi azalaka courageuse. Mais elle est bien, aza kitoko, ça va. Merci. Aza bagenre olingaka? Mais aza physiquement, ça peut aller. Mais côté intellectuel ou bien, ça un peu et poser problème. Ok, côté intellectualisme, oza na niveau ni, madame, ozoloba? Quand je parle de côté intellectuel, eza que genre niveau ya étude otangi te. Alors c'est quoi alors? Eza juste que avec le temps, tu comprendras bato, façon ya réfléchir, sa manière de voir les choses. Bon, toko juger boye te en fait. Nakoki ko juger te ndenge namoni yo lelo, mais avec le temps nde nakoyeba oyo ozali vraiment. Ah oui, avec le temps, soki toza, mais toza te parce que oza gunanga te omoti. Avec le temps, découvrir nga comment, c'est un peu impossible. C'est ça aussi le problème. Mais ça va. Vu que tu as été pressé ya ko Tinayokaki yo na paso ballon presque troisième, quatrième personne. Olobi côté spirituel? Yes. Opriya makasi? Bon, priya makasi te, mais na priaka. Oza chrétien? Yes. D'accord, merci. Ok. Mais le mieux, ça sera d'apprendre une personne oyo juger directement. Tu juger, tu n'as solo na yo, tu vois. J'ai rien à dire. Nalobi eloko te côté spirituel na nga. Mais nga na dévoué oyo eza kati na nga, oyo nalinga ba critères. Imaginer les choses, s'il te plaît. Ah. Ovivre to na pays imaginaire, wa Peter Pan. Ah bon? Yo kutu oza na Kine, aoselo tozobanga pays imaginaire. Merci. Oza sans cop, sans job. Merci. Ok, c'est bon. Merci. Merci. Donc, oyo mpe ngo bakisa. Ah, papa, sala mbango, lobango mbango. Azomarteler côté intelligence, mais azoyeba makambo azoloba te. Ntango azoloba makambo intellectualisme, intellectualisme ezouta na mot ya intelligence, tu vois. Makambo oyo alobeli, fa alobela sagesse. Mobali aza sage, ayebi koréfléchir, ayebi komona makambo, mais azolobela eloko oyo emonana, azocomprendre yango te. Ntango batuni ye pourquoi ozoloba makambo ya intelligence, eza makambo ya baniveau étude te. Mais intelligence eza makambo ya niveau étude. Eza mobali mosusu atangi baniveau ya baétude ebele te, mais il est sage, ayebi ogérer foyer, ayebi kocadrer bana, mwasi na ye. Donc mbala nsima, soki azosala mwa bareproche, ayeba makambo nini azoloba, aplace eloko na eloko na place nango. Voilà elo na nga nabakisa. Ok, merci. Olingi ozongisa? Nalinga mibali baloba ebele te. Ça va. Tokoki kozwa nkombo na yo na âge? Kombo nanga Georges Kapinga, j'ai 27 ans. Merci. Na raison pasuli ballon? Bon, premièrement, apasoli ballon mpo na otala ye boye, ayebi vraiment komizwa, komitia propre te et tout. Banzaka nde eza sali te. Mwasi esenga mwa permanent na maboko et tout. Mais na kitoko, ani kitoko, nalinga mpe basi ya pembe te. Donc c'est un peu ça. Merci. Aza ozotala ye mpenza, donc aza bagoût ya mibali olingaka? Physiquement oui, aza na ye mobali. Okay. Merci. Toya boye, nkombo na yo, âge na raison opasuli ballon? Oui, kombo nanga Casimiro, 38 ans. En soi, enfin, napasoli ballon parce que, enfin, namoni ye, bon, aza ne taille oyo nalukaka, et puis soki alata ye sous robe, elingi ezala mwa bien. Donc défaut kaka namoni kaka ya robe epai na yango wana. Mais sinon, makambo nyonso alobi wana, ngai etali nango nga te. Mais aza ne bien, mais robe kaka nde moto emanke ye. Ndenge azalaki boye, so alata ye robe, na ndenge azwa ye. Donc yo oza kaka ntina ya robe, mais ma chérie, olata mpe barobe, non? Oui, nalata barobe. Bastyle nini ya robe olinga olata mingi? Nalataka barobe nyonso, ça dépend ya esika nazokende. Genre? Ezodépendre na esika nazokende. Non, nayeba bastyle nini ya robe, ya mikuse ou bien ya milai? Nalataka robe nyonso, ezodépendre na esika nazokende, na bato nazokende komona. Ok. Monye moko oseki déjà. Non, mais bon, koto wana alingi asala neti koconvaincre nga moke. Tu nyonso alata robe, abi alataka robe, ezodépendre na occasion, makambo azokende kosala. Est ce que nakotuna motuna? Pas de problème. Ok, boyebi kolamba? Oui, nayebi kolamba. Plat na oyo olinga kolamba mingi ezalaka nini? Pondu. Pondu, genre nini ya pondu? Pondu, je vais dire, nayebi te so naloba nini. Pondu osala yango ndenge nini? Pondu? Oui, ezalaka pondu nini? Simple, nayebi te, naboyi kopesa badétail. Ça dépend. À un moment kotia poisson, mbisi ya kokauka, et puis accompagnement nango. Donc ezodépendre na moto akolia. Ok, donc nakopose question mosusu. Nzela nanu, aza bagenre na yo? Aza mobali. Mais bagoût na yo olingaka? Aza mobali, en fait aza bien. Ok, tuna question na makasi. Ok, ningaki nayeba soki lelo tose mettre en couple, okolinga tozala na bana combien? Kobota bana, limite no ya bana ekolinga combien? Bon, naza na limite mpenza te ya bana. Donc ezodépendre na possibilité oyo tokoki kozala nango, parce que bato mosusu omona oyo nalingaka bana 10, oyo nalingaka bana 5. Nga toza na mibale, imagine. Nakoloba te ke na obota ebele mpo na remplir famille na biso, non, mais ezodépendre na possibilité. D'accord. Ok, bon, bozosolola mwa mingi awa. Pasoli deya ballon na yo, mais olingi tozongisela yo ballon na yo? Bon, napesi ye chance, hein? Oui. Ok, bon, tokozwa ballon mosusu awa. Ok, bon, simbango, tozongela yo. Merci. Ok, tocontinue boye. Nkombo na yo na age? Eski Konda, 34 ans. Merci. Et puis ntina nini opasoli ballon na yo? Aza bien, aza molaya bien, mais nga alinga basi ya pembe. Sauf que namoni ye aotala bato ndire adongola bato mingi, je sais pas soki eza bongo. E regard na ye mona ndire odongola bato mingi. Nayebi te. Otalaki ye mabe? Sinon te, nga te. Ndenge namonaka baregard aotala baninga mosusu, namoni ndire adongola bato mingi. Nayebi te. Donc soki azwi kanda, on dirait basi oyo badongola bato mingi wana, je sais pas soki eza. Mais sinon aza bien. Okay. Aza bagoût ya mibali olingaka? Aza na ye mobali, aza na mobali. Mais bagoût na yo te? Te, bagoût wana, c'est trop. Aza mobali, soki mpe alingi, nakoki mpe kopesa ye chance wana. Ok, merci. Kombo na yo na age et puis raison opasoli ballon? Arnold Mabika, 33 ans. Napasoli ballon parce que manzaka na makolo esepelisinga te. Yo olingaka ezala ndeni? Eza un peu moins classe, propre makasi, Et attiranga makasi, mais à part ça aza ni calme. Ok, azali bagenre ya mibali yo olingaka? Non. Mpo ani te? Nakokaka mibali ya pembe oyo ya ye te, nakokaka bango te. Pembe oyo aye eza ndeni? Pembe oyo aye eza makasi. Aza na ye pembe, mais peut-être baproduit oyo apakoli ekomisi ye su makasi. Encore répondre? Oui, répondre. Mama, nabotama boye mpo moningaki mokolo so oyebanga le naka petit, olinga olobaki na yinda. Nabotama vraiment pembe e kose débrouiller, kotambola na basa moi nde esalike na yinda. Et puis napakola elo te, nasokolaka na savon basani, nakopakola ata mafuta mbila na bimi. Donc naza nde naturellement pembe, mais merci. Merci. Toya awa, nkombo na yo, age na ntina opasoli ballon? Nkombo na ngai Nata Carter. Ntina napasoli ballon, kotala ye boye, aza ne bien, aza bien, mais na façon ya koréfléchir, aza du genre ya koimpose. Olobi, ye alobi na ndenge mosusu, olobi, alobi na ndenge mosusu. Azoluka intelligence moko bo okeno intelligence oluka bato bokotani bino nyonso to bosangisi mayele. Donc imposition wana nde nasepela yango te. Merci. Aza bagenre no? Oui, aza na ye mobali. Mais manga gangi orépondre nga, aza bagenre no, aza bagoût na yo? Parce que oui, bango nyonso bamibali, mais aza bagoût na yo? Aza na ye mobali. Nakoki mpe kopesa ye litoi, nayoka ye oyo aza na besoin na nzela so nakutani na ye. Merci. Toya awa, kasi okozonga no normal. Bon, ogardaki ballon na yo, ozalaki mwa mutu ya suka ya kopasola yango. Tozwa nkombo na yo, age na raison. Kombo na nga Dadi Michel, naza na 28 ans. Bon, na pasoli ballon na deux raisons. Ya liboso, nasepe na kombo na ye te. Kombo ni Plamedi, na se souvenir nazali na ex na nga moko, kombo ni ezala Plamedi. Mambo asala ngai banda wana, nalinga kosentir kombo wana te. Bon, deuxièmement, nazala un peu trop jaloux. Donc c'est un peu ça. Mais sinon, aza na ye, aza bien, aza bien. Nalingaka mwasi azala boye naturel, pas trop de maquillage, trop de perruque, banini. Taille na ye mpe c'est bon. Soki aboti, afongwama na ye. Ah, obota déjà? Nanu te. Ah. Oza ekolo nini, s'il vous plaît? Muyaka. Bon, c'est bon, mais mpo na kaka kombo nde naboyi. Obi ozala mobali ya jaloux, ki jalousie na yo, kasi ye ntango ndeko bazongisili ye ballon, esali yo jaloux? Bon, non, même pas ça. Na ngai napasola kala. Bon, na nde ozela kaka nayoka ye mpena ntina suka, mais eza kaka mpona kombo. Soki ondima changer kombo, c'est bon, parce que quand je vois Plamedi, namona kaka ex na ngai. Donc bamauvais souvenir, nazala motu moko nalingaka basouvenir ya mabe te. Donc c'est ça. Sinon aza ne bien. Ok, merci. Okochange nkombo na yo mpona ndeko mobali aza bagoût na yo, olingaka? Aza na ye, aza bien. Ye mpena aza bagoût en fait. Oui. Mais mpona kochanger kombo, ça sera pas un peu difficile, po kombo eza maman nde moto Non, apesi. kombo eza prénom, mais non na yo, non, eza ndeti ngai, kombo na ngai eza Molongi. Ben, kombo na ngai ezala Michel, mais na mipesa Dadi, tu vois. Yo mpo okochange kombo, donc mpo na ngai Azalaka déjà na basurnom, bato babengaka nga déjà. Mais nalingi nde sikoyo nayoka Plamedi te, parce que c'est comme si nabandeli souffrance na ngai. On dirait ochange nga mpe famille. Non. Un peu. Non, change kombo ya famille na yo te. Kombo no Plamedi nani? Plamedi Timba. Ah, otikali na Plamedi Timba, mais nalingi nde nayoka Plamedi te. Nakoka te, limbisa. Ok, d'accord. Merci. Merci. Toya kasi awa, Plamidi. Ok, ozongisaki ballon na yo awa. Sikoyo nangi napesa yo opportunité otuna ye baquestion. Elo nini olingi koyeba epa na ye? Premièrement, osalaka nini? Et puis deuxièmement, baambition na yo ya vie ezalaka nini? Bon, nga aza designer, aza infographiste. Donc soki oyebi infographiste te, elakisi donc quelqu'un qui crée des logos en 3D, c'est-à-dire que nous monaka bakomaka ba GG Mart. Oui, c'est ce que je fais. Donc j'ai un atelier pour ça, j'ai des travailleurs. Et puis ambition, ah, j'aime avoir de l'argent. Oui, j'aime avoir de l'argent parce que je travaille dur. Lobela lingala. Enfin, ndenge ozala mingi na mbongo, ndenge ya mbongo fort yango mona esalaki yo na travailler à tout moment mpo nazala na mbongo toujours. Donc ndenge kozanga mbongo te. Donc c'est un peu ça, ndenge kozanga mbongo te, c'est ça en fait, moi. Plamidi, bakisela lisusu question mosusu. Question mosusu ekoki kozala mpo na yo, respect na relation elakisi nini? Respect na relation, bah, comment par exemple? Respect oyo okoki koapporter na mutu oyo boza na ye, selon définition oyo odefinira yango. Ok, bon, ngai korespecte mwasi, ça dépend de la manière donc ye azopesa ngai bolingo, hein? Parce que soki oza tous envers ngai, je vais aussi korespecte yo. Donc soki oza mwasi oyo oza attentif na mosala ya ndako, na opesa yo respect. Mais nayebi ke koswana na bolingo eza te, là eza, c'est logique. Mais respect. Pour moi, je trouve que quand une femme est polie, une femme qui écoute, une femme intentionnée, donc, non, plus au respect aux autres cas. Donc, c'est un peu ça. Merci. Yo ozali na question mosusu ngo ozongisela ye? Question. Enfin, ovandi na commune, pardon? Avandi na Ngaba. Na Ngaba. Obi oza Muyaka? Oui. Obotami na Congo ou bien ailleurs? Né grandi na Kin. Ok. Ba parents baza en vie? Papa, oui. Mama akufa? Oui. Ok. Donc oza mwana suka, mwana liboso? Ya longue histoire en fait. Naza mwana liboso chez papa, mais cadette chez maman, vu que mokili na imposé naza cadette. Ndenge nayeba, ovandaka epai na bino ou bien pas grand-mère ou bien pas tante? Grand-mère. Grand-mère. Ah. Nini? Non, parce que na baye sentiment na ngai ezala soki azala epai na bango, epa papa na ye wana, mais lokola azovanda epa grand-mère, c'est-à-dire que aza na baliberté moya mingi. Wana mpe oyebi te parce otuni ye te. Nayebi pourquoi est-ce que natuni mpo na makambo ya grand-mère wana. Na ngai nayeba soki aza na baliberté mingi ya kobimabima, kotambola-tambola na batemps ne libre, hein, biloko ninga kosala souvent soki abimi na batemps ne libre. Bon, totuna ye kasi oza na mwa liberté, obimaka bima, otambola tambola? Liberté ezalaka te. Donc grand-mère nano aza témoin de Jéhovah, imagine, liberté eza te. D'accord. C'est-à-dire que omoni que nga na garder les ballons na yo. Donc ça veut dire que peut-être que match ekozala. Bon, boya kasi awa, hein? Ok, toya na liboso awa kasi. Yaka awa, yo okoki kotelema na yo awa mpe boye. Ok, bosololi deja mwa ndambo kuna, mais soki mituna ya suka ewuti koyela yo sikoyo, okoki kotuna yango sikoyo. Soki mpe baquestion ezali te, mabe eza te. Oza na question ya suka yango obakisela ye? Ya suka ezali soki to se mettre en relation lelo, eloko nini okoapportele nga? Ha, déjà kozala na mobali lokola ngai, il faut ozala déjà content parce que nakolongolo na makambo ebele ya peut-être ba manque mosusu oyo ozangi. Oui, parce que nga mona aza intentionné déjà ndenge nabosana na détail moko oyo peut-être que naboyi ezala que non, oyebisaki nga te. Pourquoi? Parce que tozala ensemble, alors c'est important oyeba réalité wana. J'ai une fille de 23 ans qui a fini à l'IPC. Elle a fait le droit. Donc c'est ça le détail que vraiment ndenge na. Donc j'ai nazalaki na Kine te, naza déjà un 50 congolais, 50 angolais. Donc nabotami na Kine te, na Kine naza na ba 3 ans. Donc c'est un peu ça. Donc nayaki na mwana na ngai atanga classe na Kin, na Congo. Eza problème mpo na yo? Un peu oui. Mwana aza problème te, mais vu âge ya mwana, nga naza na 26, mwana aza na 23, écart ya 3 ans, y aura mwa rivalité wana en fait. Merci, okoki kozonga na yo kuna. Merci. Ok, bon, malheureusement Plamidi ozwi match te awa lelo na biso, mais nangi nasenga merci na ndenge oye na émission na biso. So nakoki kozwa micro na yo et puis bagarçon tokobetela ye maboko. Merci.